ngomba gologota yaya na ngai condamné opesi bonsomi nakangolami otala te oyo nasalaki ozake nga nakoyeba te anakokomprendre te yango osolaka na ye nakoloto ndenge nini yango question ozuli yango elikama na question te ezake elikama na question te mpo makambo ndenge nakomona na ndako nilomboyo yeti eloko okamatanga lokola ngai iboyi na bino ngai na ndako na mobali yanga na iboyi na moto wa te yayima akulutu ngai ni mama ale mpo wenye okolo jaki yo kolala kaka na ye jaki yo kokipe te moto na ye bando okamata tititi oyo oso oyebi oyo so oyebi na ntango ayi moto na ntango ayi malili mpo otika te olemba ye te oyo yango koyeba mokolo nini ifoko jaki kobenga ifoku te okolemba moto na ye te oyo yango kokamata mokolo nini ifoko oza moke te oza grande fille oyebi bien otosolaki na mama ngai nakokoyebisa Gabriel te ke oza mwasi na nga siko okozala tranquille te mais oui okozala tranquille te akozala yo mbanda écoute akozala yo mbanda tika ngai moko nayebi ndenge nazokendela makambo okamata ngai bada te mpono okipa akolobaki mongo teki mama na ye ayebisa ye te mama na ye biso bamongo topatazaka siko susi na yo ezali susi na ngai eyiboye ye pa yebaki nga mpe na ye na posa na yo atikelaka nga mpe mwa ntango moke ibongo tala il faut yeba eloko moko libala ezalaka bato mibale misato mine te oyebi ndenge na oyeli na Kisasa malgré tout ça mais nandimi yo quand même yo longo kovanda epa na nga te je pense oyokaki nde tozosolola na mama toza kosenga bato misato mbima na poto soki otiraki attention towana kosolola na ingénieur Goldikis na France towana kosolola na vina biso ya Balonzo les musiciens les plus expérimentés towana kosolola na ya Brice Mabika concernant yo baluka moyen ndenge nini yo kevanda pa na bango nga labi non nakokumba ngambo te lokola ngambo quand même na ndemi botika ye aya kovanda epa na nga kasi mobali ayaka boye oye zala kimia kasi te ilfoko nga na ye kimia likambo na tulu ya likambo na tulu te ndenge yaka tulu ata nebe mbiso ekizo mbinyola na boyi peta supo yo boyo kaka monoko na mboka te na ye kaka mboke ekizo mbinyola ba otike bondo tulu ata ona nani mokolo wana waki kosola moto na poto wana na ni kensi ni ni kensi ntingi wana alobile na tende wo ekizaza wana ya misoba mongo to buka na kate na misoba kasi lokwa yene alinga bubangai le problème na yo salaire na batulu na ngai na ya kamati batulu na ngai na yo salaire nga pena na posa na salaire na yo ok kasi vous non question sauter là c'est comme si tu fais blague avec moi tu me dis salaire tu connais sur ah non là c'est métal mais yo le dis salaire habito que le tu doutes pourquoi na tu doutes soki boye to yo kanate soki kaka Gabriel ayebike yo za mwasi na matanzo so na mboka oui sikazali to suka ndenge nayo tukusuka ndenge na zokanisa yo tala kaka nga mama na wewe lobila nga il faut que ndenge na kamatu yo wana oyi mwasi na mabota kine kubota bana na ye zaki kasi bota pourquoi ta yo ki prendre support na bota lite de mabota non yeka ba ndiko bota ba ngo mo sala nga na ndako yini oh na ko boy na mwasi na domestique na mwasi na yo soka tindio oli mama kulutu aza kulutu tata ja oka na boy te hata biso na mboka lesipa ngwe ya kanenge nene tanga pena ko kamata salele na yo okotia kama bunga ko bota nga pena ko lesipete ndi ngato ki oyi malamu na ngate lesipe na nini yoleka oh vous êtes ça comment là zone qui ça comme c'est quoi ça yako ka jenga yeyo oh le cas maintenant c'est quoi ça au juste na yeye sisi kuna tena sisi ngala vitu za chambre kuna ngala vitu za chambre na vitu yoko tina chambre c'est bon yoko tina chambre ngala vitu yoko tina chambre ngala yoko tina chambre ngate bana yoko luko kamata position nini bana yoko luka bana mololenge ni ko kamata bana wewe naposa na mwana te na tiki penga ya siko yum to boy owe sa mama ozaluka salaire siko yum to boy vandi mono vandi vanda bien no vandi wana ala nanga ah te vanda bien no vandi wana na siko contre ça yo vandi o mono no vandi c'est bon vanda merci vanda no vandi amen oui ma soeur pasteur oko excusez moi pour makambo na yo yebisa yo
parce que yo te ya biso lobaki so bana mibale boyokani te toye pa na papa comme troisième personne on trouver les biso solution et on a eu pasteur on a eu biso rapport à frère dollar pasteur on a frère dollar to bima depuis kala mais na comprendre te na comme na zemi na eu sa frère dollar qui na za zemi frère dollar a humilié na pasteur na nzela frère dollar obina nga qui ba pc tonga bota il a rôle lapidé hein on a lapidé donc nous bossons comme l'église là hein il a robert bambata c'est comme ça que vous vous comportez donc nous comme ça église ensemble comme ça hôtel hein bah non ça là mas boza frère na sœur l'église il a robert bambata continue parce qu'on est à l'ingénieur et on le balance qui est babita et tonga ya kobota te siko donc ça là déjà bobima déjà to mais le frère de l'azo contre la bilanga nzambe karabo azo buka bandunda azo buka ba matembele azo buka ba biloko nyonso tout atika tana bandunda te akomo buka na basoso oui bisina déjà papa par yoka sur Barcelone pour tozala na ye na kono mona ki oui ça sont tout de qui lorsque on dit que monnaie ça la tout parce que frère dollar est irresponsable encore si pour tes la limite de l'église dans maï beau souffrir il faut il faut s'épanouir ok il faut tout ça en prière là la nuit de prière bisomi balé trabisomi balé après la nuit de prière voilà dans peso l'eau d'onction mais on a sur mon bénin directement il y a des maillots sur lesquels on a ngomba na sambeleli yango nous na osenga maillot wana osa un verre d'eau seulement un verre d'eau quand tu prends ça ma condition que 3 jours nuit de prière voilà et ça mieux ma bonne lit au colia non les mots lit mais nous que ça 3 nuits de prière 3 nuits de prière lobby to bandi écoute prière 21h prière to kati na ba 0 heure to permis 30 minutes kaka 30 minutes belete 0 heure 30 to bandi prière 3 heures to permis sur 30 minutes pamba to bandi sous 6 heures to kati faut ça makasi ko le mbaté non le mbaté pas d'accord nous on la pose makasi zanzo kenda sur quoi dollar voilà comment touche-moi, que mes bras touchent ma soeur, mon esprit et mon âme, caresse-moi. Caresse-moi, caresse-moi, caresse-moi. Que la sœur caresse le prophète.
le consulter. Pela, Zéla, jamais. Pela, ma fille, allons passer. Et ça, les choses de ces gars passent. S'il vous plaît, pardon, pasteur, pardon. Pela, pardon, pasteur. Ma fille, moi, non, ni ma fille, moi, non, et puis je te parle. Le relâche chapeau est poli. Vanda Kuna. Dans ce pays, on va passer nos privilèges de l'église. Bon, comme c'est l'église de roi, on va tata la bino. Bon, c'est là n'importe quoi, n'importe comment. Dis pas si dans la monnaie de l'église, on a eu un sacrifice dans la salle là. Vous voyez bien, moi. Yo za frère, vous voyez lobby, comment ça n'importe quoi. Moi, pour ça, je suis chef d'intercesseur, comme si je suis bilanga yo. On y a qu'à un lingi. Après, nous avons le pasteur, Nanou, à côté de bilanga wana te, yo so côté de bilanga wana. Bilanga na nkolo. Ngamo beaucoup de bampate. Na la lempate wana te. Yo lempate. Oza ous. Oza lion. On les gagne dans la sima Moukongo. De là, nous avons mis au quoi ma bonne église. Bampate lion sur Maya Kawana. Il faut ban les canans et pas prophète. Puis au pessi moi na batuzemi, ozo wanga. Ozo batu ba otongo bota te. Oina tout mosko tonga molimo bota pe souté. Ça la foi. Mais toi je na samba pour na bota sou na vie na ote. Abo ko sipwani. En fait, bon c'est la moi ça la vie na. Et puis na s'excuser mais na kamwendenge yo o attaquer ngai mbala moko fallait pour yo kana ngai. Olé pour s'excuser. Avant Olia, pourquoi il n'est pas pasteur te? Il n'est pas prophète te? Le prophète moi ça dans un monde zabia zapel baza ki to ser marina. Mana nous ça là. Mana nous orienté spirituellement. Yo ke na mona bon toto. Mana ça musala nzambe. Acte ça va ça nzambe. Acte nous to sala. Il fait ça spirituel. Musala nzamba tambola ça trop spirituel. Même la démarche na biso, maloba la biso, façon d'être na biso, il fait ça spirituel. Il fait ça spiritualisé. Nous biga ibimala muta. Muta yebenga malamu na regeta kaya ke na Londres. Sam kunku. Na mosna yemeku. Yenda zaki pemben na ngai. Ava sa likambu faya. Prophète Olobini. Na ngosala bo. So ya mabele pse keba. Ma même observation. Ce qui a malam n'a pas kende. Ce qui pas les ennemis n'a pas kende. Mais ça là on a n'enga bien cicatrice et tigalate. Faut foutre mangue. Nous ato ça. Papa na benga ni pouvoir nous se kotakia. Esprit nous se s'incarner. Oh l'ingo soit le devant. Oh bandi ko se manifester. Et bandi ko libérer au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Moto Nanzambe. Moto. Le feu dévorant. Banda ko bimi sa pouvoir. Manifestation nyonso. Yaba esprit. Sireno avandia. Ayamba moto. Abanda ko bima. Libéré. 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 Au nom de Jésus. Bima. Au nom de Jésus. Bima na kombo na Yesu. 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 Au nom de Jésus. Seigneur notre Dieu. Nazoni Seigneur ce débat qui n'a pas. Au nom puissant de Jésus. À récupérer conscience na ye. Père de gloire, esprit na ye, ils allaient libérer. Âme na ye, ils allaient libérer. Corps na ye, ils allaient libérer. Na kombo na Yesu Masiya. Amen. Amen. Papa benga ye na kombo na ye. Pela. Pela. Ma fille.
Nini? Auti msika. Ma fille, ça va? Nini? Ma fille, nini? Ganga. Oyo, baperiki na ngai. Oyo baperiki na ngai. N'empêche kolata na yo. Baperiki na ngai. Eza kuna eze belé landani mais yo zo na droit kolata ka mibale yo. Oyo olata na yo, soko lingola to lati na yo, o peso lingolata, olati na yo. Oyo tricot. Tricot oyo. Olati na yo. Eza biloko ya kitoko. Olata pe biloko ya mikuse. Ozwa libala ndenge ni. Ma biloko ya mikuse boye. Oyo ya mwana te. Ya mwana te. Ya mokolo ngapi na sombi yango. Ya mikolo. Mwana za munene boye. Ya bana Natali tayi na yo. Natali tayi na yo. Asombi yango cher. Oyoki. Oyo ko la mwana mokebo. Ya mwana mokete ya mikolo. Mbana ka bosoko lati ba moto tu akotala moto tu akotongola yo wana. Oh banda kate o kisasa. Na linki do fanda ka bali wageno semeki na ye wana za salite bona boya. Ya linki lata ka boyo sepela kate. Te, eza malamu te. Ina be Eza mabe. Ba pantalon ngo. O yanga moko. Sika okati lizuzu na makolo pona ni. Ezo rene. Yo moto kati? Na nganga kata kyo. Ezo rene nango. Na pesu yango. Bia. Ilamba ngo. O eza nango emoni saka. Kozwa susu basengeli otya na kati te. Emota kolati na yo, ozwi na yo eloko moko mokuse. Na kopesa yo nini cycliste ya moke awa. Olati na yango, olati na oyo nalati. Ya oyo te, oyo bongi na sikisa moke ya moke penda esuki awa. Ozwi oyo tie likolo na soutien pamba. Oh nalata te. Olata, soto nto bimo olata na olata. O makto benga ngo makapo. Ebandi banda likolo ya tina se to. Memo ya kapo? To benga ngo makapo. Yango des origines mikolo. Yango wana. Ba periki yango yo. Olati na yo za problème. Na mono suna bilambo te. Oyoki? Na mono suna bilambo te milai bolo kwa so yelo ngoni. Na kurutu yo pe no lati la mala mulai. Ngana za mosa libana lati na ba mulai te na lati nde bazin. Ngai pe na mobile na ngapa na lobata mokolo moko te bana na yeba ye na nina sanze ekudeli. Mobile ngwa zalia te ngale pe na zalia. Oyoki? Ngai to zalia na yaya na zalia. Ngap na kobongisa yo. So na bongisi yo te ekosimba pete. Ma kene ko meka soke kokiyo oyebisi ngai. Meka ngonyoso. Omoni na mona ngote. Leya so kolongoli okaka na zona tombia. Te, batu ba ina mboka. Zongi sango ko na periki ko. Bana pesa na taka ba periki na ngako. O meka ngo So moni kokiyo to ebisingo bengi ngai kaka na mata. Kokayo. Nga suna nga ba partenaire ba soutenir l'église. Kuyaka na bazwa na wana te. Omoni bien la na déprimo kabango. To sona na l'église ba oni ba soutenir l'église. Ba ona ba na Micho Masaya. Na ba Claude Lukolongo. Ce sont des partenaires ba Sam Kunku. Mais yo to vana na oye osa lozuwa ozo simba ngai kona sa zuwa te mwani bongo fiwa na obazele na ba debut no kabango fiwa na zo tala o sko ngala bongo na sani nga zuwa na ngeki pa place tata na église so na moni clair te na yo sa zuwa il faut faire des choses il faut des choses nina na mabolingo tout ça na ça la bolingo te ça de ba séance à prière tout ça na yo ah mais oui daddy ba séance à prière mais oui. Hey! C'est ça prière. C'est sa prière. Est-ce qu'on a prié? Surtout comme il contact quand c'est qu'il faut jouer contre la carte. C'est quoi ça va c'est sa prière? On a prière. Orientation de nzamba zotinda ngai. Ce qu'on a bien. Neti sikoyo, non ma bonde li à 3 jours. On le dit que non. Nous amener à recommander kao. Ce qu'on soit mes côtés, nous pas recommander moi na. Moi na on peut se commander nani petit Jésus. Oui. Voilà. C'est mi amoli mon sang. OK? Neti sikoyo na 3 nuits de prière. Au nom de journée.
Non, cette fois-ci, non, Daddy, depuis quand yo komo ke banu de prière yo mo poto ke na yo to sambela na yo to mataka ngomba na yo to tika ka batu ngana to mataka ngomba et place to ke ndo sali kola ngomba orientation divine orientation divine OK na aujourd'hui et c'est ngana ke ngamo OK na ma sœur OK na OK na je peux pas l'attaquer ton daddy mon daddy atika ngako longona ki dadi wona sozana ngo longona ki dadi wona mo bal na nga to benga sko ilone loko na komo na ngo za mo bal na nga obimana nga ki dadi no ne ba serviteur na bien église kuna ba frère na bino nga yo eza sur relation ya sœur na dadi te et comment dire moi sina mo bal volo ba bien obono go nyo diembele na sima ki dadi ngo bo dadi c'est quoi oh eza sans tête o kengo mangana yo oh non salanza natambolaka na esidi l'éternel motilo naza boye na bali te parce que nzambe na yebisinga na bala te sini naza boye na boti te parce que nzambe na yebisinga na bota te donc nga natambolaka selon ndenge nzambe azotinda nga natambola ok tikela ngai na ok 3 nuits de prière na mabondeli funa asala baprière ya bafrère ya makasi baza na baproblème funa bondela mpona bango leso nasala ya mote OK d'accord problème exact yo kota ka sa prière tu peux bala na ngana na maboko ya nzambe parce que ndozo boy na age ne faut bala déjà okota déjà kasi moso nga nzambe ala kiso moso bala tona soka baso moso bimana e nzambe ndala kiso bimana nga o bala ngati be nzambe so ke dadi bimaka na Barcelone mais ko bala ete yo na osemela nzambe a dino koloba c'est la prière yo sanzambe pesa na libala na Barcelone obimna nga trop o utiliser nga trop o tika nga pe trop bon Mama ya Wali il faut quoi il faut qu'il danser asomeli yo bilamba ati yo na plate sapo wana te peri jila na bungiso yakolukelanga mobali nga nalobi nga nayi na mobali mpe nakosala mpe nga hipokisi nde molobaki wana naloba te il faut Jake akutalo ndini. Jake nga makuta veko anena dende. Anena emi yo dende. Yo dende. Akolenda ati ba. Ngane to yaka mamo nga toki makuta ite, toki makuta biminde ngane pe to ko sama kamuna biso. Mwana akutala yo ana yo kudindira yo. Ata mbala moko ezeli. Mwana Mungu akandi. Ngowete bona mongo yizo kawu. Awu siko komi kulata bilamba mwana. Na kuibisa. Muona ndiko na ngai edwije kakwika. Yaka na France. Atende bilamba mutu. Atindelo bilamba. Upeboni wani na kisasa te. Tika makutu nda koloba yaloba kaka yenda so. Olobi oyere yali na pare ya mama. Mama nde mutasa elinga ya pere wana batindeli ngai bilamba. Dujo wana kuponi na bilamba kitoko wana ruki na yo wana ba kilote wana na bakura wana ndingo kukulata wana okwekwa tika wana zaki wana beja ke denga ya bina nyingine nenge wana ya lobi yo benga ya jaki ya wu nyako benga yo jaki yo ya yeseri wana toka fani ya mo kwa nje ngao kabezi ifo beja ke wana so kutamba kuta ya lite jaki akuno kozo nemo yo ngeno ne jaki Ono nangai wana ya mobali akamure. Ailo matikiti. Ya lo. Ina tingeni na ngene ilo matiki. Ilo matiki. Yona lo matiki. Apa yena mutara. Ya mutara kama lo matiki wana. Ila tingeni ilo matiki. Ilo matiki nini? Ilo bi na basame na ngane ngai. Ako muna gabia ngai wana akubwa kokene. Atapo akubota peteme akubwa kokene pona lo matiki. Mwatika lomatiki na ngei ike. Ngapula kabati mobada ngala lomatiki. Mama
Nangaka, c'est fini, ça m'en sait jamais. Maman. Okope pe mini eleki ye mope fo yebaka eza sœur en Christ. Bien te, ona bamini boye vraiment. Hey! Nakufi Nzambe. Marina, wana éducation na vie ngopesanga. Au moins ba éducation na yo. Kende ko éduquer mwana ko aza kuna na kati. Eh mama, nani la lati mini na fingi mutu te na yo mutu sœur en Christ oke ko mapondeli oke na butu mo église biso nisto kendaka. Ba sainteté mo bala wana nizemiti. Ba mbala wana nizemi yo sœur en Christ. Ce qu'on a préféré mini. Ah ba Cécile tout le monde va poani. Tout y capable. Vous allez pas qu'on la bien na Marina. Rejoins na kaka. Tente ta chance. On va dans ta prière. 3 jours, il y a retraite dans le groupe de intercession. Ah, ok. Ok, journée. Peut-être lobby by 19h, ma casse pesate maintenant, forcé car na boité, olingara nzambe, tolingara nzambe. Mais ma copine, ma chérie, nazemi oyoza nango. Ok, sous ma bonne lit pendant 3 jours. Ozo sambe, la moi ça zemi senga no bongote. Lukana solution ya zemi olongo di zemi omona zemi na obota nanga te longo mais Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre que kana on peut voir nzambe voya nzambe ko sani na makamba zemi donc Dieu que naki kuna ok kuna na frère nani dollar sikako bokyo ça va n'importe quoi nzambe azala kama makambo ko ganga ba to lo makambo so ko tout ça to combina wana kombo nzambe c'est on a besoin de discussion te ponga na ok prière nde yo comprendre ti maman prière malam semble avec bon non ça 3 jours c'est là une semaine te ba 3 jours pourquoi mes maman tout na ba on a pas aventure te ponga pe na za mikolo no yeno prière te donc to ke ngwaso on mo ngana lati bol et tout ça va ser Barcelone na pe ngui bonenge. Monte! Ah, Jésus! Alléluia! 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 Ah! Nzambe sala. Ebima! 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 Amona ba metete. Bibende ko transoto te. Kirtage sala mate. Yo sala kirtage a molimo santo. Yo sala kirtage a molimo santo. Yo sala kirtage a molimo santo. Moi no aza dinte. Auti na nzela malamu te. Auti na nzela malamu te. Auti na nzela na yo te. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia. Merci pour ta révélation. Merci. Merci. Aïe, tumbeleki makasi. Tumbeleki makasi ngako makasi te o. Mundela ngai mama e mundela ngana longa. Mundela ngai ya mundela ngai. Mundela ngai ya mundela ngana longa. La kanasa kila mose mundela ngana longa. Mundela ngai ya mundela ngana longa. Ah. Abelelisi. Nzamba yambayo. Nzema kitoko sera mkolo. Ah, Abelelisi. Amen. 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 Moi mobali nzamba kwa mona. Ayembela nzambe manzema kitoko. Mas non. Comment la méthode à sacré. Dès les premiers jours. On a la deuxième chambre. On a là. On a la musique à monter. Amen. Amen. Bonne nuit, pasteur. Bonne nuit, toi aussi.
C'est comme ça. Maman, tu as fait un bon travail. Vraiment, c'est péri ma casse. Vraiment. Moi, c'est qui toko. Inspiré, vous connaissez que la maman. On a profité de la bête de moto, la place de Victoire, tout ça, mon Kinshasa. Oui, tu allais nous accompagner. C'est ça. Même prochainement. Nalembi. Ok. Wasko atota susu ngamuli na kubimisa yo. Tukasa kutambola. Na kote mtu anatia bolo kwa toki na nzela na mtuka. Na Lumumba. Na komemoti kuna. Ok na biso. Na balobi ki alobaka na butu. Non, pas ça statut, c'est un statut. Ah, c'est Keko. Ah, Keko ilobaka. Keko ilobaka. To baza bato babundela kimboka oyo po bato ba indo pe ba kongo baza la bona bo somi baza libre kasi motetela tika ça ni punition ba pesa na punition te ba pesa honneur akumu lokumu ba pesa lokumu batala kai akunda ye wane Keko comment si tu dois comprendre ye mutu akufa bakundi mais pour atikala pour toujours de basala ki statut wana po ba oba ndoko ya kasima baloba héros national wana Patrice Merubo pardon ne commence pas à me compliquer comme ça c'est muta sepeli na nzela ko pekisa mutu te muta sepeli na ye mupeseka numéro aya etokte ko kwanga éviter ngana ko ko mobile te ngana kala mobile te bon comme ibali na mboka ba ko kala mobile bata ya mambongo bazali mtusa koko sepela na roba lingi yo bon ata état d'âme ya mutu oyeba te na ndimila ye kaka mobali boye donc on dit état d'âme ni so mutu alingi o memelenga eti ya ngana sola na yo po linga ka bato na baba bato allons-y azo point j'étais na petite là qui marié na petite là qui quelque chose non Ezali hein OK d'accord donc ce qui te bon ça va amen bonne nuit papa on appelle cela la directive ah ouais pourquoi le mec pas ça sacré la pression autorisation merci quand vous demandez la deuxième jour la prière le dessous ça m'arrive vraiment à me bénir sur ton corps il faut de ça la prière Tikodak c'est-à-dire il faut des petits soins dans mes mains donc les lots sont là ils ont jour le plus merveilleux pour toi parce que tu vas passer la nuit avec Daddy spirituellement ok prépare-toi papa quand l'état pour les avoir état de nos âmes nous sommes là sur la tête on dit nous sommes de 5 ans on a ton sororité hein Akashi prépare-toi Ok, Abio. Il faut que. Ok. Hein? Toul. Wapi? Toul na victoire. Na victoire? Victoire. Kosani? Ya ma toul kaka po na mwana ndenge bato bakoleka. Ndenge bato bakotambola. Il sent en vérité. Aux moto. Ngana kana moto. Oh. Oyo kolo nyu bongo du moto ngana kakomaza moto na kisate ngana kana moto. Bon moto oyo tika na mboka kuna yoka chi osonga sumboka kuna kulonda moto. Akana mboka te. Akana kisasa o. Kisasa moyo bakaka aziko azaka koteni. Obiso mona kaete. Kakana kote wana ya kati. Moko yali komona ye.
Oh, mokoloka mokolo kokoka bango ngebeti pe omoni. Obunga te. Na vikitwala? Nabunga te. Bofu jaki wana ala pesa kinga mokolo wana ti. Toyaki nga na makolo ti tokome alobi lokola nano kanginjela mamo te. Kena kata makolo pe to kaka ana biso na bimi kaka na kuluti ta na kota ka boy. Na komi vikitwala. Musika te yoko banga. Omela te pe ba shege bazaka vikitwala wana ebele. Ba shege baza kuna penze ebele. Omela te. Mpo ngana ne kamna basege wana. Te yo za likamte bango bakoya ba menacer yo oza pe mayele na periki ba ko benda yo. Natika Te lata na weza mayele. Na beta moko ta na ibizo za bona lo nanja ne ndo kuna mola sege ne imala sega nane. Letinoyoka solo. Ok. Rien ne se signe de nous. Oui, ça. Soit. Oyo, au parole, on fout en bille au bac. Ok? Ça va le boire. Oyo, on est au méli. Et après, le monde a le au salam. Ok. Mais pour ça, il a raté. Sur le commandant d'Arna Biro. Donc, ça y est. Awa, paiement bouquet. Surtout comme à 12h, 13h, avant Bima, nous sommes au Lalia pour quelques minutes. Nous l'avons en soit souka. Nous avons 17h, ok. Ça va? Mais qui l'a dit? Ok. Donc, le paiement, on a bien monté. Et nous avons fait des chambres, on continue à ça. 13h. 13h. On va dire 17h, les retraites ici. Merci de Ça va être c'est pour ça que nous avons pour tout dire. Nous avons colossaux collèges. Nous avons des quoi à moi manquer. Hein? Beaucoup supporter, il faut garder un bon. Hein? C'est comme ça que tu es. Oh, supporter ma ramoussous. So. Pourquoi moi? Pourquoi moi? Yolele mama yonga yakae. Yolele mama yonga zunga ebale. Mwangeta kuba memo yiwo. Mwa mukamba takuba meyo. Mwa molenga mungu nanjinana yiwo. Mwa mwa kanisi moka. Yo! Muwe mbe mozo mandoidi. Yo kendoidi. Yo ye muwe molenga mungu nanjinana. Yo. Eba mala kacha kila mbande ko yo muwe. Kito ba monga to kabo. Lelo osombi ya mama na wepo osombi ya mama na ngai. Makena go. Anyebi singa peteza kango. Ko teka ndenge nini? Una nga telefoni karakisi sazere te. Yebo. Tuna mekana. Oy boy. Lila yo lobina ngaye mana kabola. Yolela mama mama ye mana kabola. Nani pas bima tiki téléphone on nena. Ni pas tiki téléphone biso te. Il faut quoi? Au combien d'années banda les amis ça a été bon ça moi déjà. Au salon au moins il peut mettre bon ça mettre au combien tu as saleté ma casse la chambre là qui te côté. Ça me nana. La chambre là qui te côté. Qui te côté. Bongisa kana pesa ko badrati. Bongisa ka osoko lamuki. Lelo kaliboso bongisi mbeto na yo kombi obongisi bilamba na yo bongisi kitoko. Po yo motola la kakuna na mbeto ngote. Ah? Na tuli po yo motola la kana mbeto ngote.
Ya mbeto mbeto hii angaye ngamo tunalala kapuna. Ngamo na mona ngombe ndote yo mona ngombe ndo na ndenge ni. Oh? Uni ya kababa ole mina bitina tyo ko contrôler na masambe nanga. Babo eba benye mama. Oh? Yo ngombe nya babo nganga wa yo ya zinga ngojina. Oh? Oh? Bien. Kuna nini? Chimuna nini? Il faut que. Wana zo bana. Pona lobi na opo yo lekisi. Ngana kuboya makambo. Ngana kuboya makambo. Na yaka ndenge yo yebi wana ndenge na yelaka. Kasi na yaka kine boy na onengo leko. Ngofengo na lipengo ni nawe na ba boy ngo ntina. Ozakande boye? Na kuboya te mko na chika nani moto na sema koliko leo na kititi. Oh, il faut que. Ata il faut que. Ngapele molinga masolo kola yote. Ipengo libale kaka mama. Yo balanga na yo sala keloko te. Na kolamba te na kolia mobile yango ya yo te kaka ngai faut que ça la bo il faut que ata mo il faut que mata il faut que kita il faut que mama boni o boni moi passe pe ya kati moi passage yo yebite ya mama iza wena te kuti ya tete nani pona nini wa ya kabongo te yo yebi na mokolo mo baka kimongo Kimongo yo bakana yo na boka nenge yakate. Tenga na kuboa ne makamu ponga na kuboa ya makamu. Nene yo na gabi na kuboa ne makamu gabi yelo wa. Okomo. Te. Loko bakite le nate sazembi yema wana e komi loko na balika moke. Te. Soko ni na sande la kolongola pete na tikali boy. Po na sina dule pendenge kolata. Ko? E akaboeta. Yo koma mokonzi madame. Femme les ikimi wana atima kolobwa akitisa te il faut kumata il faut kokita il faut wa boni o boni mama na nzama nyo msana na muyaya kasi munzo ma bando kimale mama no omelini ne mo marina omelini Attends mon camarade nanga, ok dès qu'il fait malamu maman n'a pas outa veillé, n'a pas zonga, n'a pas les animaux mon pas, maman n'a pas fait l'on va laisser veiller kuna, Marina, on a parlé de taxi, n'a pas taxi. Azo respecter la société. A peut ça va se respecter, a comme si on s'est kende wenze, azo mankenga, na ko kende tenga pena lembi yo sala yo fanda kaka ko sake lo te. Nyoso bengai. On a payé bilamba. Yanga zo sakana ngai, le quoi comment tablama mi kuse. Na bongisi a komi propre. Yanga la komi ko sakana ngai. Pe mwana wana nazo mona e pa komi na mobali. Nazo mona komi na mobali. Azo bimana mobali. Po mwana soka komi da ko bimana mobali, respect za kasus pa ba mikolo te. Nga nazo zwa e mwana. Azo benga mama kulutu nazo nzima. Nazo zwa e mwana. Na bongisi nazo saila e nyoso to ko saila e na la kisende ba sukola na citron na la kisende ba sukola na ba savon ndenge na ndenge solo la na ye po ezanda kuna na supporter te na supporter te ke mona moko amankanga ba respect na kati ndako oyo ya ngai meka ko solo na ye moke so e po moni ke ezo simba te nga pona na préférer azonga pa mama ozonga tena kuna mama meka ko solo na ya éduquer so te a changer. Bon, parce qu'il y a un problème. Gabriel, pourquoi la plupart des femmes, ce qu'elles sont en mobile bien et qu'elles ont bien, à la fin il faut achaka kaba injonction. À la fin il faut achama comme un impératif. Vous sont en mobile na yo. La dernière réponse c'est moi. La dernière solution c'est moi. Yo katimba na moko siki ndengwa azonga na mboka. Yo sepelate depuis to balandi naza en vie. Tu veux qu'après quelques temps na kufa ka brisque. Kufa neli. Toi tu trouves ça normal ba dépêcher mutu na mboka ya kufande pa nanga aza famille nanga.
Un jour, je me réveille comme ça parce que Alingito, Alingité, Azonga Mboka. Tu prends ça comment? Non, Azonga pas Marie-Jeanne. Olé. Akoko songa pas naye. Afanda naye kuna okenda kotiki la kembonga kolia. Ayaki et pas nangai. Ton devoir est que, oh la kisaye, comment est-ce que va vivaka? Ça allait être de même que ceux qui ne connaissent pas qui village aïe, entre Mibali, Natal et Sakaye, comment va vivaka, comment va salaka? Il n'y a pas un grand problème. Pourquoi tu veux que je Olingi Nagama? Pourquoi? Mais tu prends la décision dans ma maison, comment? Non. Tu dis ok, so yo monique et ko simbate le quoi nga zo supporter ta zo manquer un respect. Nga na ko kena ya tikal na yo. Ya ngo za décision na yo. Non, on a problème te. Non. Na ko ki ko vanda na ndako te, oyo muta manka nga ba respect. Natala kaina propre ndako na nga moko. Oza dangereuse. Gabriel, oza dangereuse. Yenda za dangereuse. Donc oza qui na décision na yo la muki na. Yenda za dangereuse. Te, sembla te pour libo sa ko côté la ye. Non. Nga na zo ebisa o koma zo manquer un respect. Yo ko sa le ko côté la ye. Tu allais me dire comme ça, Jacques, regarde, on a remarqué comme comportement. Femme san de konayo yebisa ye. Toi tu dis tout droit obi azonga na mboka. Est-ce que tu y as bien réfléchi? Na bazonga na mboka, na bazonga pa maman na bino. Mais aïe qui pas maman te, soka qui pas maman fala vanda kuna. C'est honnête ngai awa. Ce qui comportement les autres continuer, il faut le. A ko changer. Et ça ndende ngwana. Toi continue à ko libana. Ngai na bazana posa ko vanda na ye. Oyo ngwana zo lina zo souhaiter à changer. A ko changer? Oui. Oui. Ngaza na moyo ko vanda na ye. Oui. Joyeux mwana. Te. Oyo bien. Te. Gabi. Est-ce que vous comprenez ma cambolika dans ma famille? Yo bi makamisa na mutu na ngate ya. Ozo mona nga na yeto fandi to solo na leto lamuki na ke musala. Il y a des choses qui tournent dans ma tête comme ça. Si on a péché une fois que na unza gambero bandi liboma. C'est pas peu de choses. Il faut comprendre que toté yaye a changer. A changer. Et on a lobby toté yaye a changer. Toi tu ne crois pas au changer pourquoi? Te na dina boité, na lobby toté yaye a changer. Alors, Zala patiente tant aux autres yaye. Ce que j'ai le comme tu dans les bosso. Ce que corriger quand il fallait qu'à changer. Natie le ko liboso te. Natie le ko liboso te. Voilà ngambo même ici l'église. Tu as ça nous ça la spirituellement. On nzamba za ko orienté. Maintenant c'est Marina Koufi. OK on le ça moi là ba tous le double infraction pas nzambe. Au pesizemi au longo ici. Et puis que yo okota lola te hein. Nzamba pesi yo mukongo. Pona yo nzela lola bosana. Tout est pour la faire. Tout ça 10 commandements dans la Bible ça remplissez la terre. Yo muno remplissez la terre aux yeux au bomi. Na lapide yo. Tu ne vois pas la la grandeur à mon nzambe te na vie na mobima. Parce que au bomi batumi balé. En fait, mais Makamu. Arrête! Pour nous le bani. Qui aime tenter le laser mieux mon corps. C'est ça? Na lingina lobaki babilo ko zo ebisanga ya kolongola zemi. Ngai na zwaki déjà ba disposition parce que je un grand frère. Vous avez le mandat d'arrêt faut pas kangayo. Ngana longola zemi. Merci. En fait, Luka moyo ki momomba. Famille wana ba poursuivre. Grand frère Nangai Azana Poto, Alain Django, le roi de Chicago. Alobaki a charge wana. Ah. Bon moi ce qu'on a examiné. OK, c'est bien. Donc yo atindo senta pour na yé à charge. C'est ça. Pour le moment ça va ta poto pas si bon. Mais on raté la poto pas c'est ça la raté. Obela moi mon Congo passe. Poto. Au conseil de Bousso, no kuna yo ki bilengi na yo Alain Django le roi de Chicago. Akomi Caritas yenda ebisenga. Kanga munoko na yo. Na ko beto na kofi na aka ki passer na ka siège doka. Yente na siège do jina na kauka. Oui bien onte. Ah? Tuna mao mo sengo ko ebisa yo wa. Tuna mete ki a ko ebisa yo wa. Prophète na makofi. Na beto makofi sigolo. Ça la foi.
nazwa mpe na bible atie pembeni basala nzambe lokuta ozopesa nzambe mokongo boosala satan badiabulu yana boteyaka apocalypse na baeglise na bino boteyaka lèvement te boteyaka apocalypse boteyaka lèvement te kaka pesa ekopesamela yo kaka seme yo napesa oyo bamateya kombeli fo ozoteya nini en fait opekisa ngai jour mosusu oyaka okuta ngai en pleine intercession nazo partager na baintercesseur okata ngai epuis nayokaka soni banda wana ti lelo mpe nametaka ngai lisusu te nakosala ngo na ndenge na ngamoni nga nazopense ke nazosolola na moto aza adulte moto azokomprendre makambo il faut koya oyaki na ndako oyebi le pourquoi oyaki awa etango oyaki na ndako oyo aye kokuta moninga mwasi lokola yo oyo yo moko ntango okomaki olobi oyo mama kulutu tala Gabriel aza moninga na yo te Gabriel aza mwasi oyo nga nabalaki légitimement en face comme ça et bandi ndenge nini il faut que yo on manquait Gabriel le respect ça a commencé où qu'est-ce qui t'a pris hein nazo poser une question ou bandi ndenge nini yo zongisa malako mabe pa Gabriel nazo tula nani Jacques ninga na yo ti nongo benga komongo Saint André forte comme si nous étions dans la guerre mama lokotoni pona mpe makambo le timema wana le timema yo lobika ka yende Gabriel wana mutu ayifame na yo nga bosani ti ya femme po yo te le timema wana ne yo bala ye le timema kubosa na pete mama na yo pa pesa makunge pa na biso le timema okoki kozwa mwa tendrestre na lobi na bala qui est légitimement et puis na mona yo ya moto zolo légitimement ya boma mokili po na le timema ti boma mokili pour le cas naïbi kolobaté dans le baletimema yolo boma moke tumba jamba tak ngape ko bosa na tiyo mama na yo apesa makonge pa na biso nyangwa wanjongi le miti nyongwe owe amwe atwe kizo binyo la ayo ka konga ayo ka bala ngayo ka ba ki komati yolo mati tak yembe ko boyo ewe imi momo tak imi ne ko fane ewe zela siko na lobi bah pourquoi école na biso bana basi bazalaka kitoko balobaka kitoko basalaka mais pour ça la brutalité pour tak tangesi wana yo koluka to yakana biso mabe na biso yakandenge tango nakomona moto akotako ya na mosapi u pona lukana kanga yo wana pono kyotia na miso pozo kina tikeli yo kotia tine sika batia kate c'est-à-dire wana ne c'est-à-dire tak moi c'est na yo ikamna tandese likamu yo lukaki titikana lobaki mala munga na mone pa na maklutu wana mo femme na yo kali kamu moko na bina sanze bilima ye mtabisa de bilima na sanze bilima wana bilima ikamuna sali na mama wangu wana kasi ikamuna na boy na yete asalini take ti ona ukamati kulaze te wala mwasi na oke to ibamba na ndako take ngana ko boy na mwasi na ata moye ngbalingba yani mo bina ba kenatana kenabo yakamati makolo wana ati Kazula kisawe misala pe. Ya kola kisa misala ngana sala ya yebi kosala. Ya pepa mbisi. Bomo aba pepa mbisi na sasa. Njetera ya mbira. Na kisasa. Ya matante ta mombo ya. Ba matakate na kisasa. Yonde yokola kosala misala ndako na Kinshasa. Binye kizo ya wanato ya kola mulu. Kizo ya ome. No zo yo nyela mo ninge yo mengula ni sasa ne ngule nawe. Chake ibambana na yi. Kizo to pa. Abe patazi. Na boy. Na bo patazi. Chake ngamo lembe ko boye we ule na ne lembe ko wala mtake mwana ngozange mongwe nguna yebiso na lingala po yo ka kompane bi okona ndenge mbala to sali mbala ni bale ona misato ekolekate yo mtoko kisango ekolekate ngana imongo do yaki nango lembe ko ndula no kele la bana mia kunwa na mila ikata ne bala bana na mia kata na limit joba na mwasi no wana abota kate ozo be mezo ba joba ai joba mwasi mbuma yo loni mbuma na nani na kati na oche mbuma na kati langa na yo pe mbumebote loko te mbuma na mama yo na Gabriel zo mutayambi yo solo mwasi mapesi yo bana jaki kwa ijoba
moto na phase baka est positif. Et positif on est de moi. Reproductif wana yom to comme ça yango. Oyebi biloko to sala po gabia concevoir. Jackie. Bingo sandi. Tomeka, tala tomeka. Tayi ko sala kaka 3 fois. Pour ça nzoto wana mtezo sala yo wana to la fata 3 fois. De yo yele kan nzoto awa. Ni sala ni ko sala te kan nzoto. Nakala ka misala wate. Nakana potelo ne bana. Aza mama kulutu. Yeba kan aza mama kulutu. Aza mwasi na ngali na bala légitime. Aza mama kulutu. Aza ya faut respecter. Yoki? Aza légitime ko? Il faut respecter. Ya lemi. Ya lemi. Ko yela na so. Ko yela so. Take ngana tanani. Ngai légitime na wote. Légitime wana ngai te. Kapela une femme. Na boy ngana sa boy sa femme. O vandi a posa femme te. Take boy ko potele pona ni. O so manquer respect pourquoi? Mobali na yo, mobali na ngai mana kabula. Elo la lina ya lobi na ngai ekizoto yo kabula. Ipo nazo luka makamu penza yo ha. Na ba musique o kasi keno ko te studio tina na manda ko na ba yo nzembo ya ko bimsa. Jake na ngai mana kabula. Wako yebisa mobali te kai bo mbanda. Ui. Ngana kuluba. Jake ukuluba na mwasi na wote. Wote na kuma ni bumbongo loba. Jake ngana e moto. Na magi na makilao. Tamu na bimaki wana mibali wako tale, tata wana na ngambo wana, tato na ngambo. Oya ina poti wana. Ulolenga kala kanga yo tala ka yo mona kai. Jackie. Na sabotage ona yo ko saboter ngata na okiposa na ndoto na yo lingite. Na okiposa na salaire na mobali na jaga lingite. Ngaya ko na tabaki. Ba moni lo kolingo njele manga ko wa bi. Mona munyanga. Yo ma comme ça na mwana. Donc ça à l'aise tu me dis ça que ta balère à l'air à l'amlaya singalaye. Donc bandara tata na kayo. Ça va. Non, ça va. Ça va. Nayoki au très bien. Merci. Nayoki oyo lobi. O témoigner ya mope un jour oyo lobi. Non, vous allez clair au témoigner. Na mobala ko banga mwasi kwa imo nene.